Soki ngai bolimbisanga mpona terme papa. Soki nazobima na mobali nanga, mobali soki azomelanga mabeli, fallait ba maya miliki. Donc mais avoir jour à dot, remise à dot. Mbongo. Bapuku badele bambongo plus de $750. Makambo ezo leka na kati ya famille na yo. Eza na moto moko aza le niveau sala. O eza oncle na yo. Leki na yo oya mobali. Aza ndoyi ya oncle na yo. Yango moni même mbongo a dot $750 bali. Oui, esprit ne lati ba mpuku ba koti po bali ya yo mbongo. Pourquoi ozonyoko la vie na yo? Nyoko la vie na façon ni. Ndiko nanga nyoko la vie na vie na pona. Oh bota te pona. Singa zando kisafe ya nanga zando. Ah, olobi su yo zando kise yeba zando ki. Sors par le nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Fox nyonso ekanga yo ezala briser na oesika. Oncle ayebisa yo di bandolo. Oncle na biso fana kala. Kadi olobi ba bulu ezate dans le centre professionnel chez biso. Apesi bino occasion ya ko apprendre métier pour na kozala moto lobby Spécialement conçu et organisé pour nous aider les orphelins. venez être utile à la nation congolaise. Bana ya bamwashi ole okende kutelengana na baterase ovanda ko nazane lokwa kusala te yaka kuyekola kokanga soki. Auto-école, prise de vue et esthétique. Na centre de formation professionnelle chez Bisso pour ba métier nzike. Formation de qualité, formation professionnelle à bas prix. Jeune orphelin nyonso ya mwasi koma mobali. Pour tout jeune qui veut apprendre un métier, il y a qu'un centre de formation professionnelle chez Bisso. Pour filmer ba mariage, il y a qu'à koyekola mukapa. Oyebe mukapa, make-up. Chez Bisso, centre na Bisso moko. Tika kulala. Yaka ko yaka orphelin yaka ko chez Bisso Pro yaka ko yaka. Centre de formation professionnelle chez Bisso t'accompagne jusqu'à l'emploi. Nous sommes dans la commune de Limité, à la première porte, Fikine, village Pepsi, staff chez Bisso. Contactez-nous au +243 82 01 22 226. Pendant 7 ans, moi la vie. Parce que jamais, ce qui moi c'est tout mon bas zobo tate, ndi yango ko tala ke boka bwana. Lelo ko ni yo senga biso awa to sala ni ko na to se ni ko teni. Chaîne chez Bisso Télévision, Facebook chez Bisso TV, YouTube chez Bisso TV, WhatsApp +243 97 35 88 380. Notre adresse, première porte Fikine, village Bracongo, dans la commune de Limité. Très heureux de savoir que vous êtes très nombreux en train de nous suivre à travers notre chaîne chez Bisso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Un grand merci pour votre fidélité et votre confiance sur la meilleure de chaînes, voulais-je dire, chez Bisso Télévision. Mesdames, Messieurs, je profite pour dire un grand merci
na sponsor na bis officiel bah toujours que je ne peux pas commencer cette émission sans pourtant rendre grâce na sponsor na bis officiel. Il s'agit de Jésus-Christ de Nazareth. C'est lui le sponsor officiel de cette chaîne chez Bisso Télévision. Également cette émission Bravo Jésus, une émission qui aide beaucoup de gens à trouver des solutions, des conseils à travers cette émission. En tout cas, mesdames, messieurs, je suis très content à travers vos appels, parce que beaucoup bien de partout pour remercier l'équipe de Chebiso Télévision à travers l'émission Bravo Jésus. Oh, ils ont édifié peuple de Dieu, bah, ils ont conseil à Malonga, il y a Kafu à travers cet programme Bravo Jésus. Un grand merci naba héros dans l'ombre oyo bazar toujours wana pona ko réaliser, commenter, ko surveiller que émission oyo déroulement nango ezala kitoko. Je vois na prise de vue ndeko na biso, j'espère Kachama également na régie finale na moni ndeko Deo assisté par ndeko Israël pe na moni ndeko na biso naturel. Alors na moni pe côté mususu l'homme de Dieu pasteur bienvenu également maman na biso Ulda bazali wana pona toujours na cadre que émission et les cas malamu mingi. Mesdames messieurs, sango malamu ezali que Bravo Jésus Ministry ezokita na kati ya Kolwezi le 28 le 29 août. Donc bobenga batu nyonso ozali na poto ozana famille na Kolwezi likasi loala ba tout ça benga bango hein, boya na Kolwezi, parce que milulu il y a 2 jours oyo et je sais que Dieu sera au rendez-vous. Donc j'invite tout le monde de venir na salle de fête na biso Malaïque, ce que je me trompe pas le nom, si je n'abuse pas. Alors je suis pas seul, je suis avec frère Eli également na invité na biso mko lelo. Je rappelle que l'orphelinat Bravo Jésus-Christ bana ba utiko za vacances, donc bientôt bazo programmer bango pendant le 2 juillet et toujours préparer sikoyo rentrée scolaire oyasika neto sara toujours que zongisa orphelin kelasi ezaka ba orphelin ya Chebiso télé ya Bravo Jésus té na ba orphelin mususu ozali na sac na yo, ozali na catch, ozali na stylo, ozali na uniforme, ozali na frais scolaires olingi ozongisa bana o kelasi banda ko se préparer, parce que bisope toko sala remise ya biloko na bandi na mois ya septembre. Donc déjà neka to salaka yo sa biso bien. Voilà, papa il dit bonjour. Bonjour Bachik. Bonne santé. Zambazo batela ki mezali vraiment. Voilà. Kamba biso na losambo tokota na mozindo ya émission mkwalelo. Avec plaisir to sambeli. Zambe to pesio merci pour pesi biso souffle de vie pour na mokola lelo. To singo za na biso au contrôle, to singo bandana biso lokola alpha ainsi que sur na biso lokola omega. Ezalanga papa elina pesa solution te, mais ezala esprit de l'Éternel démouvé na kata oisika. Toute force négative ou toute entité satanique wakoki otelema na oisika ezala ni l'essence de feu de tolobi par la foi. Amen. Amen. Banengba bolingo to aimer s'il vous plaît, to aimer vidéo, merci. Beaucoup tala mais beaucoup aimer vidéo té. Ça veut dire que ceux qui bo aimer vidéo YouTube yemoko akosa la publicité ako partager yango na ba page d'accueil ya ba chaîne mususu. Donc ceux qui tozana tokota l'émission, tous à peine habitude yako emaka to aimer non s'il vous plaît. To aimer s'il vous plaît. Et ça langue facile qui ne place ba chez j'aime, cliquez, voilà. Merci beaucoup. Bon, ça la temps en temps boyer pour na kosunga vidéo et talama, parce que quand il y a de vues, il n'y a pas de j'aime. YouTube à moins net to triqué, c'est comme si tu boosté et vous avez monté. C'est mieux toi et marapé. Ceux qui te sali 50K, tout ça paye 50 j'aime. Et aussi abisso malam bingi. Partagez peu nan negomi ba lemisat oyo yebi pour arrêter émission kwa lelote. En tout cas ba remarque na mino nyon soto ya marayango mutema ya kofungoma. Et c'est ngbe ba que chez biso Bravo Jésus Ministre ça mais chaque jeudi na kati Fikine première porte autour d'une salle de fête le Cristal tu manara 8h 12h tozaliwana. À part le jeudi tozabe na prière ya ba mama ezara chaque lundi na orphelinat na Viaza numéro 27A. Donc, on a besoin, il y a au kutana bassin nzambe benga papa Chic Mukadi à orienter yo et pas il y a bassin nzambe. Maman bonjour. Bonjour papa. Sangonini.
Voilà, nayambi yo na émission na biso. Bravo Jésus. Combo, Olobi Combo. Combo nanga Joël. Maman Joël. Maman Joël to yambi yo awa na émission na biso. Bravo Jésus. Nini ememi yo awa. Merci papa. Eloko meminga awa. Makambo nga nazokutana nango na vie. Donc histoire à vie nanga eza vraiment passe. Passe ya makasi. Nga na souffrir. Na nyokwami. Menzamba yako sunga nga sali nga grâce. Aye kokuta nsanga na mwana mobali atali façon nanga onga nazalela kite. Peza mibali msuba ko mona mwasi na ba façon oya zalela oloba muta salite bo. Aza muta jana nanga te pe muta génération nanga te. Mais atala ki wana te. Alinga nga kana ba condition onga nazala kina. Nzamba yeko sala nga grâce. Aye kobala ngai 4 ans ya mariage nasimbaka mwana te metuni nzambe eza problème nini nzambe okaona bana ya koyebisa nzambe maya misu na nga ekobonga na esengo ngambo oyokaki kolela na nga oyo kopambola nga na bali siko problème nini lisusu oyo ezokomela nga na libala na ngai tosukaki wana te mobali na ngai vika alingaka nga mingi toke komona baminganga bayebisi ngai yo na mobali no moto moko te aza na problème toye kozonga navandi nzambe problème nini oyo ezokomela nga mais les problèmes ezolekela nga makasi soki ngai bolimbisanga mpona terme papa soki nazobima na mobali na nga mobali soki azomela nga mabele fale bamwa ya miliki donc bamiliki oyo ezaki genre moto moko amelisaka mwana miliki vraiment nga moko ezolekela ngai dede soki nazopushe na mobali na ngai donc ozomona mwa ya mibali ese na biso basi adefa kutuna na papa osimbaki ngai te nasimbaki yo te misiko bamakambo boye ezokomela nga nayebisi nzambe pourkui souffrance yango ezolanda nga kasi kolanda libala yango nga nakotaki bitumba na bitumba mais avoir jour à dot remise à dot mbongo bapuku badelele bambongo plus de $750 bitumba na bitumba kaka biloko bayaki nango bantaba mibale bakufi kaka na meme jour o bayaki kopesa neti dot na yo mokolo ya libala mokolo bataba mibali bataba nyonso mibali bakufaki nyonso mibale bakufi problème te eloko moko te bakufi kaka yango moko bu mbongo dot yango ezalaki combien? Ezalaki $1000 papa. $1000 balie combien? Balie 750. Et pas bampuku? Et pas bampuku. Nde yaki otika na 250 wana mobile na nga azalaki na choix te toye kokota banyongo oyo esengelaki tokota te nyonso na bakotikaka na maboko ya nzambe ntango nayaki kokutana bino na basala nzambe oyebisaki nga makambo oyo nyonso ezolekana wana moto wana aza mosika te ekoma emeva so na vandi nazoraisonne babien oyo mobile na nga aza nango eske mabota na nga to bamakambo ezokomela nga ye moto azosala nga baje wana ubien ndenge nini
donc nazaka na kimia te yango lelo nazongi lisusu epa na bino naye na bango nayebi te bino boza basala nzambe bino moto bokolukelanga solution nayebi te nasala nini nanga eza kaka souffrance na souffrance tout le temps nga natangisaka ma ya miso baninga bakota mabala bazaka na kimia nga nazaka na kimia te ebisaka nzambe lisumu nini onga nasala mpona mwanaka basouffrance avo esengo si deja elonganga na motema nazobona donki naza nanga bien nabotaka te mpe nakushaka na mobali onga nayebi te donki mabele ezosentir un moko kovanda mabele ekotono ndenge mutu moko azomelisa vraimen mwana na réalité boye me nzoka nde papa naza tala mwana te me mama ya milika mabele ebimaka ngai mobali na yo ayebaka makambo nyonso ezokoma wana ayebi bosi bozwa ntango kosolola na ye nazotaka kosolola na ye papa ayebi eloka nasenga nzambe aza bolingo parceke makambo nyonso ezokomela ngai soki ezalaki bajara mibali misusu me ava na ndako nde na ngai nazala te yango wana na ye toye na bango epa na bino basala nzambe bosisa na problème oyo mponga mayele esuki nazoyeba te na kosala lisusu nini mpo nazwa kimia. Voilà, merci beaucoup ndeko na biso mwasi. Bandeko babolingo yambo na pesa maloba epai ya papa Eli esengeli na rappeler bato eloko nini ememi mama na biso awa peut-être komi emishe komaki awa. Mama azali jeune marié oyo bakutanaki na mobali na ye na batemps ba difficulté ya makasi na kovanda ensemble ko travailler ba ni na commerce ti lelo nzambe aye kosekisa bango bayokanaki bakene na nzela ya libala kasi tango bachaki mokolo date ya libala et coïncidaki que mbongo ya dot oyo babombaki $1000 baye ko retrouver que mbongo $750 eliami na bampuku et le jour oyo pe baye ko pesa dot batabami bale bakufaki ezali parmi ba signe oyo lakse ke libala wana ezali combattu mais ba comprendre ki te bazali na molibo discernement te. Alors nakovanda pe babunanaki na kodefa mbongo bipai na bipai bayaki kosala mariage quand même elekaki malamu mingi kasi ndeko na biso ya mwasi akomi komona ba phénomène oyo ezali malamu te ba signe moko ya bondoki okomona alali na butu bako sangisa nzoto na mobali oyo biso tolobaka pe des fois ba mari de nuit ako sala ye ko sangisa nzoto na ye bandeko bolimbisa okomona ye comme na période moko tolo evimbi ye ako mindike ko na mabele bo excusez bandeko neti suki mwasa uti ko bota ndenge mwasa melisaka mwana kasi ya doko mona ba phénomène wana mais atikala ko zwa zemite okomona soki basangisi nzoto na papa makambo ebele salamaka oyo ndeko mwasi abeteli biso awa na sima ya kamera suka nde ayaki epai na biso. Je me rappelle tango ayaki professeur ebimaki ke moto akosala makambo wana azali bongo na kati ya ndako na ye. Mama na kati ya ndako na yo avant na pesa l'homme de Dieu maloba olobaki ovivaka na ndeko na yo ya mobali? Oui, nazaka na ndeko na nga mobali na nga. Pourquoi va na ndeko na mobali? Ozoe po ani po epa na bino pezali bozali konyoka mana ye qu'est-ce que fait que va na ndeko na mobali? Tango mama ye kokufa abana ya kovanda pa mama leki vike viongo ezalaka compliqué nga natali naza na esika malamu nazoviva na bacondition malamu nde namekaka kofandisa mobali na nga na lobi nayebisi ye esika ndeko na nga aza na kimia te ekosenga nazwa ye tovanda na ye ivike toza kaka biso mibala pamba tovanda na ye
mobali nanga pa boya kitandimaki nde tokomai kovanda na ye. Ok. Papa Eli, napesho maloba, commentaire, pour te bako kote sabande ko baza libanda. Papa Cheki, merci beaucoup pour la parole. Et na osungande ko Joël, tant wayaki to yebisaki message, mais na mutema nazalaki na confiance ya ndeko na ye ke biso basala nzambe. Mais Dieu a fait grâce à ye à comprendre que mam to yebisaki ye eza réel. Papa Chic, c'est normal. Il faut ressentir que azo melisa bana mabe zo bimimai, excusez-moi pour le terme, parce que le lolo ye awa na rolinga vraiment ko expliquer yo clairement oyo ekomi na ndako na yo et na cause makambo zo leka na kati ya famille na yo. Ils ont moto moko aza le devant salon. Ou ils ont oncle na yo. Leki na yo, ouais mobali. Aza ndoyi ya oncle na yo. Yango moni esprit ya oncle zo lata likola leki na yo. Ne azo sala acte wana sexuel na yo. So moni ke maman kufi. C'était à cause na ye pour permettre ya ki ndeka na ndako na yo. La partie spirituelle, réellement, yozaki déjà, moi c'est pas naï. La physique, boyoti qu'on libéré yote. Et l'inga ozala oboti, mibali bakei. Mais qu'on vende ensemble, na mobali nda ko moko l'inga ozala permanent pour na yote. Parce que déjà yé azaki na bolingo na yo. Yango monu même bon wa dot. $750 bali. Oui. Esprit ne lati ban pour bakoti po bali ya yo mbongo. Pour na mayela ki bomoto mona ke na négliger mbongo na garder ngo jalousement te bampo kunde bali yango mais zaki yende mutasali yango to moni même na bataba baye na ngo jour libala bakufi parce que azo réclamer ke yo za mwasi na ye o bala poni o bota pona ni yango moni so olali o sentake o bimina mobali c'est réel ozo bimana mobali mazo d'une manière spirituelle. Le roi dans le monde où il est visible, où il y a monde physique, il faut avoir une réaction. Nous, on a un niveau super, mais la carte nous autres, excusez-moi pour le terme. C'est parce que Azaka Kanabuli Monayo, où il est au sala, de prier pour vous. Zamba Salamolo Naï, à séparer yo Naï. Il y a autant de sur le message. Il est que contredire le message. Banda ko examiner na carte na yo. Banda ko senga mawanza na condamner famille na yote parce que biso nyonso na se na moyo na Afrique ba famille a réclamé mais tant oye binzambi au comme une nouvelle créature des bible lobby le chose ancien et longue des bible lobby na mukanda mais il y a plus de condamnation à ceux qui sont en Jésus-Christ ne ko mema crédibilité na kati na yo yango moni ba tiaki muté makanda le jour on sauter biso agresser biso même pour nous pesa yo message mais moi je rends grâce à Dieu zamba ngoko ya bravo Jésus ministre na memio lisusu na oisika on a kokolo ba momuke c'est juste un peu ça papa Cheki. Merci beaucoup papa Eric et papa Eli voulais-je dire c'est très profond bandeko ba bolingo ngai na ko senga na yo si tu vois de signes pareils olali na butu olamuki omoni c'est comme si outko sala makambo na mobali fatigue comme na niveau zomona miliki otikala ko bota te ba songe moko ya mabe ça veut dire que c'est zo bilembo ya mari to femme de nuit et sengelo benga na lombango ba ko sambela pona yo benga biso la numéro de l'affiché. Alors mesdames messieurs sans plus tarder toko kende na régie tozo des spots tozo spot il y a préparatif il y a Kolosi oyo tozo kita le 28 ou le 29 oyo le 29 août na mboka ya Kolosi bana Kolosi batoto Kolosi bozela biso bayaya Kolosi ba mama Kolosi bravo Jésus ministre tozo kitakuna bravo Jésus pe ya émission tozo yakuna ba problème na bino nyonso bonga mapo tokutana à partir à 12h
hein, la salle de fête Malik, salle de fête Malik, voilà. Torozalawana, pour Totombolankolo, Bisoto Kita. Voilà, tout à la spot, il y a Orphelina Bravo Jésus, Tebako Zonga, pour Tozwa. Suite, il y a émission Boukwalelo. Bobengela ngai afana modi vi na ye. Ala mo se na kata kamo te bimisa e ti ka te bimisa siko. Chez Bisso Télévision organise un grand concours de musique gospel dénommé Chez Bisso Talent. Vous êtes jeune chanteur gospel talentueux, l'occasion vous est offerte pour décoller et vous faire connaître partout dans le monde. Inscrivez-vous dès maintenant en envoyant votre vidéo d'acapella, y compris votre nom, post-nom et prénom. Via WhatsApp au numéro suivant plus 243 90 60 72 307. Les concours débutera le 4 juillet 2026 et la grande finale interviendra le 29 août 2026. Tentez votre chance pour gagner plusieurs prix et d'autres surprises. Chez Bisso Talent, la chance est là pour la promotion de vos talents. Pour plus d'infos, appelez plus 243 90 60 72 307. Bobengela ngai afana modi vi na ye. Ala mo se na kata kamo te bimisa e ti ka te bimisa siko. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller. Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom, shalom, bana nzambe. Eza maman Lydie aye kobe ta porte pona Orphelinat Bravo Jésus. Bien-aimé, naye kotalisa yo secret moko ya kobongisa 4e génération na yo kosala bolamu egangaka. Surtout ko penser na orphelin, na veuve, pe na ba indigent. Maman Lydie aye kosenga na biso nyonso tokozwa video oyo to penser na Orphelinat Bravo Jésus. Bana batangaka, bana babiaka, babelaka, bazaka na besoin pe ya ko vivre lokola bana na biso na bandako. Maman Lydie moko na Bravo Jésus mwemba bakokokate. Mais lokola Bravo Jésus ezali monene eza monde entier, de Maman Lydie aye kobeta na ba porte na bino. Tokanisa barfelin na $1, na $5, na $100, na $1000. Na buku ne kaniseli ozotia ba point. E kokomela yo moment moko ya pasi. Zambe akozanga te kokanisela yo. Okokanisisa nzambo lobi fungola buku ne kaniseli. Okomona kombo nanga na kati ya Orphelinat Bravo Jésus na futelaki ba orphelin ndako na tangisaki na lesaki malade elingi kluwenga Yesu kaniselanga et okozanga te kobika loboko na Yahweh na bibele. Que le Seigneur vous bénisse. Faites vos dons via RTL Money, M-Pesa et Orange Money. Pour les enfants sans parents, les orphelines et orphelins ont besoin d'un foyer, d'attention et de protection. C'est SOS leur offre une nouvelle famille attentionnée. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller. Bobengela ngai afana modi vi na ye. Ala mo se na kata kamo te bimisa e ti ka te bimisa siko. De retour, mesdames, messieurs, tout côté la spot, ainsi que spot à Colosi, na bandi bobongama, na toujours que aux ali na voiture na yo, aux na appartement, aux na restauration, tout restaurant, vous voulez dire restauration pour na bassin nzambe ya Bravo Jésus, aux rêver, aux rêver, aux alabango ensemble, pour partager à Kolia, moi li solo, benga papa Chic Mukadi. Tu es en contact parce que nous sommes à Colosi, biso ye tozoya na mboka na bino bobenga ngai na sentir que tozala malambu epai na bino bobenga déjà bo réserver ba kombo na bino pourtant to koma ezate papa Chic boya mangai tout ça il faut déjà appeler
te réserver ba comme on a bino pourtant to kokita makamnyoso ordre ezala. Voilà, beaucoup c'est la ngai ndengo na biso mbal to meka ko solo la to ba vérité sur ba point mususu. Yaya, bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Vous allez bien. Comment est le côté, hein? Zoakimia, hein? Vous allez bien? Bien. Ah, vous êtes bien? Yana yo? Ok. Vanda. Vanda, tu pas bien dans l'église. Vanda na yo zobo église, vanda na nkuna. Ozobo ah ozo na église te, yo zoba ngani? Hein ndeko? Ozoba ngelo côté. Comment on a? Comment on a Jérémie? Jérémie. Ah, Ozakimia te ponani. Ozakimia. Olbi yadan. Ya na yo ya Joël. Ok. Osambela wapi? Sambela na église na biso, sambela na catholique. Na catholique. Ok. Yona ya na yo bozana problème? Ebi na problème te na moni ka ndinga benga. Okamwe ndenga benga ka awa. Okama na ka ndinga benga na ndinga problème. Ya Joël. Papa. Eloko nini omona ka mabe pa ya leki na yo? Ya mobiso toloba. En tout cas, vraiment, papa, wana. Osolo tando tomoro boyi na ndenge makambo ikomi na kuna butu, omona dai longi ande kuna mbali. Bon, nazo suivi na ndo tomoro na lotaka. Baba naka ko sakana. Na ko sakana baba naka ko sakana. Bazalaka 6. Na 6 wana moko na bango telemi. Aye na nzungu ezana misuni. Misuni yango nazomona sous forme ndeti ya ba makila mais misuni ya mibesu to balamba. Misuni pene ya mibesu. OK. Ba pesi. Balobi li abayebise lia ya toni bango bongo misuni yango balamba te bozo pesa ngana lia ndenge ni. Lia o ezala kaka boye. Nala mukana nini boye ndoto. Mais vu que pe na setandra na tchaka pe donc na kipaka vraiment na s'intéressa vraiment na ndoto yango te. Na ndenge leka na kaka boye. OK. Papa il ko swana ye? Yeah. Congo est Germaine ou Joël ou Jérémie? Germain. Germain. D'accord. Pourquoi ça ne dit qu'on a eu? Pourquoi ça l'a eu? Pourquoi on y a la vie? On a la vie la façon. On fait souffrir ma casse la vie. Ndiko na ngana nyoko le suna vie ne pona. Oh bota te pona. So bota te za makamune so ni na bité zanga te. Tala ngana misto so na yo. No so na wa. Bozo bakisa miso kwa. Abakisa ngami fete. Matala. Asa ndiko na yo. Lelo. Eza mokolo wa sali. Soko recevoir Christ comme Seigneur et Sauveur. Zamba osala ngulu. O bimana se esclavagisme osali. Oncle, ou akota na kati na yo. Soki lelo yo kangi ka porte. Et permettre ndeko na zo ki metandi nga atangisi ma ya miso longi mobi. So lelo séparé na mobali na. O tangi so ndenge ni parce que azwa ki po tangi sa. Le sali est individuel. Aux en a ma casse, il a décidé les lots, combien l'esprit à Christ est contre Katina. Yo Zarandoki. Ozarandoki? Tika o rêver, tout le monde comme important. Ozandoki? Nazarandoki te na ebanga kindokite. Eba kindokite. Yo bima na butu na nzela mpoko, okiye réunion. Bobima 0h15. Zanga te na ebanga makambo wana te. Nana butu to za na ye na fana na ye to za na place moko. Songi na za kindoki c'est pas que ye ana ngata kindoki. Ngale kinazo ndoki ye ana ngatika la na atika ndoki. Mission nini oncle Tinakio? Na bina nga mission te lo ngo tatininga na bina nga lo. Oncle na biso akufaka la mission ni atika. Mission nini o ya Tindakio pona ndeko na aujourd'hui.
ebinanga eloko te atininga eloko te na jamais fongola motema mpona nyokoza motema makasi tina niveau oyo yebisanga na sali yo nini olemba chao kraka eloko nini ya mabenga na sali oyo momona ebela souffrance tosufu tonyokwami oseka mpona nini mpona nini singa aza ndokisa fe yana ngaza ndoki olobi so yo za ndoki se yeba za ndoki pwana eloko ni elobi so bongo ngana aza ndoki te mama na ngaza ndoki te ngaza ndoki ya wapi ngana aza ndoki te liwa mama yo yebi yango liwa mama na yebi yango te nebika mama na biso aku eloko ni sali mama selon yo tant que mwana na ndako lo ni sali mama bino kufa ngana yebi nanga te so bongo bato bimiso polela mama nyoso to koloba yo moko loba na malembe pona ko condamner yo mais na ye komemela yo la lumière de na mukanda ya Jean 8 verset 12 c'est Jésus qui dit aux pharisiens alobi bien je suis la lumière du monde c'est lui qui me suit ne marchera pas dans le ténèbre mais il aura la lumière de la vie au moni ténèbre aux andakati non il y aura un temps mort de la moki de ko germain na rosala invité munoko o oncle akoti na kati na commission kilo il y aura un temps au belila ye oyo sécurité mais il y aura un temps oyo Marie Marthe babelila ki Jésus ayaki abimisaki Lazare na kati ya konda on est devant le gens so fongoli motema na yo on obi vérité que oui oyebi makambo na sima ndeko na yo moi je vais prier pour vous le bon Dieu oyo a réunir biso apesi biso souffle de vie akoyamba yo ndeko Germain akotala mabe na yo te akopeso lisusu place lobi okobala okobota okosala foyer devant papa devant ndeko na yo Germain yoko tu atako balobi te moto yo baotala biso su mutatali okara boyo amona kana no za fasa bandoki bandeko bolimbisa ngai bo subo tali ma bozana miso komona yana olika makobomba te bokomona ke no ndeko na misala mabe bolimbisa ngai suki na ko choquer bino bandako po ezo mona na ngo ya polele papa tokende tout obit ko zo biso taibele est-ce que ozo reconnaître makambo l'homme de Dieu azoloba azoka na so azolo sikoyo osala ibon poani sina ngabongo te na bina ngabo na batini lo moto sikoyo place osana oyoka ozika siko na bina makambo na te ozana bezo batini lo moto poloba moto ko kanga suna za ndo ko kanga za ndo te moto ko kanga te la Bible nous dit dans Mukanda ya Marc 16 verset 17-18 voici le miracle qui accompagneront ceux qui ont crié amen par le nom de Jésus la déclaré du colon na yo mon connaît fo mama par le nom de Jésus na peso mitindo esprit nyo sempire ezaki na kati na yo sors par le nom de Jésus sors par le nom de Jésus na kombo na Yesu fox nyo so ekanga yo ezala briser na oesika mamunyo sala ina vya ndiko na oncle ayebisa yo di banda ko oncle na biso fana kala makambo atikelanga na iba kusela te ajinanga atela yo nini atikelanga na salela yango pona yaya kena bloquer via yaya libana kusela te eba kusela ngote libana kusela ngote osala ki onde ni pour bloquer kasi via yaya lobana biso tango yaya lalaka osalaka nini tango yaya laka a déplacer mobali nae yo déplacer mobali nae déplacer mobali nae soki balali na mbeto ngana kisena se ngana bimina yaya mana yaya na bo mama ko ya bo mama oncle na biso wana na pesinga kingi oncle na biso mtu aboma yaya pikoyo tango salaka yaya bongo sikoyo miliki obimaka yaya na tolo eutaka wapi tuzana bana na biso mibale bana ngana mibale bobotana yaya na kindoki tuzana bana biso mibale ba na âge nini moko azana 4 ans musupe azana musozana 2 ans sur 2 ans bana bazana mulili muna monda mulili bana basi mibale bana basi mibale yo ne papa na bango botana yaya na yo yango nde yaya melisaka bango kuna melisa bango kuna okay banali bajaki bongo dot bisoka bantu lengo ngwana no
pasteur boko benga mbene ngeno ko kama kambo sala indenge ni pour tokoseli bampuku ke bale bampuku balete biso nde batozwaki yango ekani bampuku tomoni ke bakasa ekatani bafena ekatani bampuku te biso nde batozwi yango biloko nini oncle apesa kotongo yo yaki paya sanga biloko kama be amelisanga komelisa na santé na tata ma melisinga esprit na déjà mama koti Boko tselanga na mobali ya mama oyo s'il vous plaît. Boko tselanga mobali na yaya. Aya oyo kama kambo izo le kao. Bandeko, il faut faire attention à la maison. Quand vous êtes à la maison, il faut être prudent. T'as le diable à Robébi ça. Diable a compté à travers son petit frère propre. Arobi marana ya na ye comme si ya na ye moi sina butu ba ke plilo ba ko bota ba na mi bale ya basi ya melisa na butu awana na moya zo luka bana bazo yate makambo yo simba te on a petit frère na ye bande ko na bité ko ba nyuso va na ndako amba na kindoki mais faut faire attention parce que mon lelo on peut pas pour ça sous confiance na ba te comme moi passe il faut que tout na nos volontés en Zambé koluka kokota na muzindo. Est-ce que c'est vrai? Est-ce que na ko vana na famille? Est-ce que na ko vana na bana ya tata mosi? Est-ce que na ko zo bana misala? Ata bana misala balambela papa balambela mbali na yo. Est-ce que bita état d'âme na bango? Il faut que tout na benga ba sambela nzamba révéler makambo. Boko tselanga mbali ya maman s'il vous plaît. Plaît, to mekambe ko solo makambo yo c'est papa bonjour et bienvenue. Bonjour. Nayambio, Zoé Sika s'il vous plaît. Joël. Joël. Problème est papa, papa s'il vous plaît. Vanda s'il vous plaît. Joël. Vanda oyo kama kambo iso le kananda kuna yo. S'il vous plaît papa, s'il vous plaît, Sungabiso. Ce qui les kambo ezali, hein? S'il vous plaît, Sungabiso. Vanda non s'il vous plaît. N'est-ce pas bien ce qui les kambo ezali yebisanga moko parce que tina niveau ya boy. Papa s'il vous plaît, papa s'il vous plaît, yo kamwa sina yo, c'est pour votre bien. Sois ici ka Vanda, limbisa biso ndeto sali makama modèle yo. Vanda nanto yo kana. Vanda papa s'il vous plaît, sois ici ka. Merci beaucoup. Papa, comment on a s'il vous plaît? Comment on a Enoch? Papa Enoch. Ola, la moi sina yo. Oui. Makambo zo le kananda kuna yo malamu te yo yebi eloko ezate azolela makama uchi koyoka awa ile kilo makambo nyonso zo le kana kata ndako na yo mama ko expliquer mobali na yo makambo uchi koyoka Joël boye bisanga nini oyo yoki nazo peki so bi yoka oyo zo kena ko yoka kali baba libanda wana sko ibanga o meminga tina niveau ya kwa Joël. Papa, est-ce que tu comprends ça vraiment? Parlez-nous de Jésus, communication. Papa, fungula maboko na yo, fungula maboko na yo. Bébé. Tika maboko eza, maboko za polele. Germaine ndenga tsabongo. Yena teta makamnyo songa na osibi. Tumelanga mabele. Mama Emilike nyonso ebimaka. Akomisanga mwasi na ya butu. Jésus. Buti zanga bali na mwani na bango makoneme te mutu na makolo. Asala nini? Germaine. Papa, s'il vous plaît, Vanda. Vanda on a fait. Kosima ina nzoto te po eza yete Vanda s'il vous plaît. Vanda. Na beng yana ya bengisi ye. Ngana obimisa mbongo na ngana watangisa yo. Sikoyo yebisa biso plan nini oyo ezali kusubana ko préparer mabota ya ndeko yebe mtoka ngango oui biso to kanga na monde internet mu kangango pourquoi bolinga abota te to linga abota te o déjà sabota kuna déjà bota kuna awa ko bota te na ko zipata mo te eza makama milimo Vanda papa o eza mama nzoto te Vanda s'il vous plaît. Ah papa s'il vous plaît
soit kimia makambo susu ba ajustement na yo eza malamu te tika oyo robeta boye makambo susu quand c'est ça yem dans ça makambo wana l'homme de Dieu kamba prière aussi ses missions ndeko sengela le kana délivrance ndeko na ngai kindoki bakosa rabino tala kindoki ndengeza muto asunga kayo muto ya pesa kayo rolia muto ya sali sakayo ne muto moino sale mabe okomisa ye mwasi na butu obotisa ye pe bana na butu do bana na wana lelo bazo kufa isika bazali wana ba kufa ka sikone to loba awa okomeka lisusu te bande ko babolingo ozana makama modèle o ekomelio benga biso s'il vous plaît na numéro d'aller afficher bana kolozi boya makama modèle o ekomela biso e ekomela bino ou benga biso papa ili na pesi donc sur maloba Roger ni bokana yo sala pour le eza na projet te kaka kindo kaka ndesala projet ni musuto sala pona eza projet que to sala na loba makasi projet to sala na kaka to bimana na mon internet be ngana kaka ya ko machine nga butu azolo papa azo papa donc oui ça fait mal mais zamba peso makai na nyo kwa mpona mwaba ngai tine naza boso ne biso so tukike o ngana waloba na bino so na kosi nzambe na bino atemo na bimaliso na mwasi ngana baliti so kana meka ko makana mwasi ba na sala même si 2 semaines 3 semaines nakenda musala te parce que silipi nanga kati bo bolimbisa ngana na lata ka ngote parce que nzoto na biso mbale baby so na tuni mwasi autrichanga même pas dégâts d'infection o ngana zwa na nzoto na ngai bolimbi te na ya mayo bavazo eza d'infection base à d'infection des amis parce que azando ya oncle azaki na libala na ndeko joe aolinga kopeso accès te ozwa ndeko joe na moi yango moni bapesa d'infection pa na yo balongoli désir ya kozala pembeni na mwasi ti ozosunga tanga ya ye na mission po balongola nde yo ozala lisusu te ye abala te parce que abota na oncle yango ya bimaka ndango ya zobima na ye eza accord azopesa pa oncle parce que aza ndoi ya oncle esprit ya oncle ne kota na kati na ye nde sa isaki mamu nyonso likaka na ndako basofre ngabu salaire nanga so ebimi na simba yango lisute na mabo dépense so natala moi songa na bali na mbongo na koko otike bongo te mama na ya kufa papa ko tuda kufa kala e batika ka bango mibale tia bengisi ye ngana boya ngo na boya ngo na tena so tango yo zonga sanga bite babota bango ka bango mibale so so na so atiki leki na e eza passe natalika so c'est pas ande moi sindi na pe na ngani na boya lokwa za mwana mobali te ayaka ayi na tie na classe atanga kandanga za azanga même pas atas na papa non quoi est plus important est de prier pour la couple na bien avant pour ça na zina ni 50 fois na ngai s'il vous plaît papa Elisambe na ni 50 fois na ngai papa Eli malaba suka to chité ba négocier ba leka na délivrance surtout maman effectivement il faut leka na délivrance na ndeko na biso papa est-ce que ndimi ko tika kindoki wana papa atika te façon ngaka mboka oui na ndimi na otika OK papa Eli rapidement monsieur Maloba d'accord merci beaucoup papa Chic papa Enoch ainsi que maman Joël où est plus important ils sont tous na bino il y a des services qu'il faut qu'on soit en abîme ensemble. Il y a des certaines marins qui sont présents dans la carte par rapport à l'eau qui est dans nous. Il faut qu'on brise un mot pour que les gens aient lumière. Ce que moi je veux dire, Papa Chic, Zamba Salim Golu, à propos Jésus ministre, Bandego Barosolo Biko, Ndego na biso, identité les chances à au servir une Zambie. Objectif à dire des alara pour détruire, ainsi pour corriger le moteur, pour éliminer à l'homme c'est la mouille. Nzambe le rôle a déjà bimisi en Roboui. apesi biso ngolu et grâce à Nzambe et au tambola likolo na biso famille va récupérer
bénédiction na bango onzamba loba pour la vie na bango pour na koloba mon cœur. Merci beaucoup Bandeko Bolingo. Soki on se retrouver na makambo et lesquels Bandeko Awa toujours n'hésitez pas de nous contacter to komina suka yemsha mkwalelo bana kolozi tozali koya bana kolozi tozali koya na ba toujours que musala oyo nde balobaka évangile les ofele mais évangélisation ça demande de l'argent tozo luka salle moko kitoko ozana salle moko ko benga biso to kende to chabilulu benga biso s'il vous plaît olingo contribuer na location à salle la location un instrument ozali pasteur ozala collusion d'église à munene olingi to o yamba biso benga biso na numéro de l'affiché c'est là un message ou bien komelanga na plus 243 89 18 89 886 plus 243 89 18 89 886 komelanga que papa Chic Mukadi nazo accompagner bino na activité ya Koluzi nzamba rozanga te ko pamola bino. En tout cas, ceux qui mettent la mise à zonité, to kutana. Bye bye. Allô? Allô, Masasi? Ya Masasi? Boni mama kuna na homme de veillard misunga. Naza déjà na misunga homme de veillard. Au moni tant maman a piqué crise. Allô, na oki bien te. Tant bazo se ngombongo, yo tindi mbongo, bango balé ba songe ba kati ba songe ba memel ba dispensaire a mike. Eza sunde ngona te mama. Mena poto na kishasa la même chose. Et loko zo se pelisanga. Banda mama koma na misunga homme de veillard. Ko tali mama. Oh mama zongi lokola bébé, bazo zo soya mama. Oh, mais là so moni mama, mama zongi chenit. Mama zo dia 3 fois. Tongo medi poko. Debo nanga elo musu se pelisingai. Misunga homme de veillard. Webi ke bana courant zo katana. Soke sarika manœuvre pano ya li temps. Bana lumière 24h/24h. Et puis connexion internet et vanda. Et puis soki mama ayoki mal à l'aise ou bien mutu pasi nzoto déranger. Kaka na mutu na place à la liwana a fini bouton rouge. Docteur Mbango azana kati, c'est pourquoi homme de veillard misunga ezana kati ya clinique misunga. Non so futi mbango nazo regretter te. Ah ouais, tu bien na wezali ba minganga bazo sala mama contrôle chaque semaine. Mais azala kuna abela te bazo sala examen. En tout cas, ya Masasi e moneni penanga na pemi bana mama comme na homme de veillard misunga. E moneni na misu te. E monani ba mbongo na finda ya pampa bana. C'est fini tout ça. Moko liango lisusu te. Homme de veillard misunga. Ngana bango rendez-vous quand la fin du mois. Na pemi. Non, tika ya fanda kuna lia tranquille. Apema, ba médecin 24h/24h. A continuer kuna ngana no pesa ka mbongo na fin du mois. Yebisa bango na changer comme na komi li petit misuna. Babe. Tu peux prendre 7 ans, moi la vérité. Papa, parce que jamais, ce qui moi c'est tout mon bas zobota te, ndiye ngo ko tala keboka bwana. Eloko ni yo senga biso awa to sala nini pona to senga ko teni. Chez Bissot Télévision, la chaîne qui vous ressemble.